Ah, Mama Congo, sale la mida pétition ko, sale la mida na ese ba pétition. Nengo zo pupula bango, ozo kine kitokwa, naza d'accord au pupula. Mama Congo, c'est bon, c'est la famille. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko ba bolingo, likamo ya kitoko, likamo nini? Le 1er février, ti le 6 février, toza na forum, botu nangate sogi nini, ya kitoko. Yomu tolobaka, kemboka, seke nyoso, ba okipango na bapaya. Kotoyo, basimo, kotoyo. Bengi, kote kuna ba Pakistani. Alors, yaka na forum, le 1er février, ti le 6 février 2022. Kuna, woyana na kompetansi na yo, okoya koloba. O makambu na yo, iko koma. Paya nani? Fachi beton. Tala yo, ozoloba, papa robo, olie, yango longoli maske. Me yo pe yaka, na kompetansi na yo, yaka koloba, na forum. Le premier ti le 6, yo pokolia. En plus, bande kono, tango, togozwa, ba sekter wana, ma kote ka susu lupango te, me soko yete, ba paya. Baza toujours na secteur wana. Bandekono, makene bwa kangunda, wapi, na kanku, popote kangami. La décentralisation, nous avons passé en revue la cartographie du pays. Il y a plusieurs opportunités d'investissement dans notre pays, dans tous les coins du pays, dans nos entités territoriales décentralisées. Et à Genève, nous présenterons cela aux investisseurs éventuels de la diaspora du Congo et des amis du Congo qui seront nombreux à ces grands rendez-vous. Et ces assises seront tenues en quelle période exactement? C'est du 1er au 6 février 2022. En tout cas, compétences na yo ezali nécessaire pour na kotonga mboka. Fati beton bango kuna maposa bitabe. Oktamboli na bango, oselumuki, okwei, obukani mokwali soko. Mama Congo, na yebi osale la Karine Mokonzi petition. Na yebi makambwe bele osala. Mengai nazo peso assurance. Nazo pesa yo assurance yoka malobananga. Mama Congo, biso, na kati ya la Chine, to negosiaka. Ngai na koko negosie na ba Chinois, na voire même na koko negosie na Karine Mokonzi la baronne. Pona yo. Me Mama Congo, la kisa ke batuwana, ba yaki na sima na yo, po ba kosa yo. Bon, bien sûr, oye baki makambozo sala. Me bango, ba yaki, bacha makambo yo, yo moko yebi bachaki. Bayaki, baloba, makambo, balobaki. Biso moto zako mona, soko zana live, oko mona, olobi oyambi telefone, bapesyo sinyal. Oko mona, zelana kata oyo, to solula, bongo na bandela. Na bandako yoka, to bandako yoka, yango Mama Congo, ndengo zawana, en tout cas, au toucha Karine Mokonzi. Makasi, ma be makasi. Oza mutumoko,
normalement, au gros, la pardonnée. Mais ce qui est totalité, dans notre totalité, ce qui est yo, au sali, n'est pas ce qui est de Netinga, na tindi yote ya. Nazolo ba no kaka, ozo kende bien. Nazolo ba na yo, soko sali yango yo moko. Na volonté na yo. Osasi mida ko sasa. Ndengo zo sala deja. Osasi ese de Panama atazo kima bitumba. Yo sasa ikaka. Kobosa na pete. Misusu bazali. Ataba kangi suki ya milai, ndenge moko kaka. Toye beli bango na nyantaba. Yo mama Kongo. Ozoma na zobengo na kombo olingaka. Mama Kongo. Kombo kilo. Kombo oyo tango yo kakango. Osantiraka ki ozali. Na zobengo nango. Sasa bango. Pupula. Bimisa nyonso. Posoki. Efe sa zobanga yo. Seke ayebi ozana makambune ebele. Soki mida ache munoko azo kanisake yo makamboko loba bakondi mangote mengana yebi siyo mama Kongo tozali apola kondi mama kambuna yo. Soki polo biango tokosali lango baseje. Me eloko ya bien mama Kongo. Soko sasi bango o sasi sasi bango nyonso. Zala sire. C'est la famille. Ogomo nango. Yo. Na photo na yo. Ya kitoko. Ba photo na kitoko zali. Ozo poste ba photo kitoko. Photo moko. D'avance. Yo moko routine de la biso photo. Ango. Yo moko ogopo na photo. Ozo senga. Ba tia yo. C'est la famille. Oko loba pe. Souwe na yo zali, o passe na Facebook ya nani. Na yebi ke ozana posa e passe na Facebook ya la baron. Me wana ezo senga pe susu. Vrema fo kreele biso susu. Ba surprise o to zela kite. Oye ko pesa e sengo makasi. Toko poste na Facebook ya nani. Bo totala. Toko tia na oya batu. Ye keep shock. Toko luka Facebook mogo ya batu keep shock. Ba poste yo se la fami. Me linga yo moko sala na volonté na yo. Soki nga papa robo na ye na loba na yo. Po na moni model ozo kende. Ozo kende ozo kende ki toko. Ozo kende bien. Mais ezo zanga mingi. Na lobino bien. Modèle o toucha la baronne. Modèle o kota na katia via la baronne. Na mama Charlotte. Ezali ma be makasi. Oza moutou moko. Te na doze maloba wana. Po na minute yo nengo zo kende. Mama Kongo. Na zo negosye na yote. Na yekaka na makambo yo mozo sala. Nga na ko negosye na la Chine. Na ko negosye na Karine Mokonzi. Na ko negosye na équipe nationale. Équipe nationale de la Chine. Équipe nationale mousozute. Oyo de la Chine. Bien sûr nan omoni angote. Mais nga na yebi deja ezali. Po ba jouer nan ba kokite. Na ko negosye pe na équipe choc. Ozo comprendre. Po makambu yo bando sala, ezo mona na deja. Ba frui nango ezo mona na ke yo. Na batuwana, oyebike, bayaki bacha yo na libulu. Bien sir, ozaki na kanda na yo, na la baron. Ou bien, elogo mwge tushaki opo na la baron. Ou bien, oyoka ki jalousi, oza mwasi, po la baron, entre bino basi. Frema, ba jaloua basi fo baleke bele. La baronne azakina ba jaloua mi bali na tangwa kala. Tangwa bandagi sika. Po musalango, bana mi bali mba piklaki. Alo la baronne,
bah ouk la ki jalousie. Mais le loba na mi bali wana, bah ouk la sou jaloux na la baronne te. Yango la baronne a koma na ba jaloux belé ya basi. Donc, mama Kongo, soki yo yoka ki jalousie, se ko se passe nango, problème esate. Yango moninga na ye, pa na yo. Mama Kongo, est-ce que nazolo ba mabe, mama Kongo? Ndenge kout nazolo ba boy. Ba chinois, ba za contre malobo na oloba. Erezma, na oloba toujours na négocier na bango. Pou ba yokaka. Mais kende penza, kosuka wanate. Ozana nou na se vraiment. Modèle aussi mimida, ezana se. Modèle ozo bikisa ese, na ebi tina te. Modèle ozo banga, okoli sandeko na biso, suki ya maboko. Nazo kamwa. Ponga na yebi, batu nyoso baka nisaka suki. Ya nyantaba, po suki ya kola. Seko yo mama Kongo. Pono koli sandeko na biso suki. Nako pupula, mabeza api. Oyebite ke sokozo pupula mutu. Tango zo kote ina suki zo kola. Oka kate bango mo balobaka. Na suki ya mutu e tela minga. Eske soki tela mi. Ezo kola te. Ezo kola. Alor mama Kongo. Oza na nzela ya bien. Na sina kumai kutu se. Ezo zanga kaka la fami. Na tango na talika ka musalo zo sala. Na mutema no moko, na volonté na yo moko, na intelligence na yo. Mama Kongo, oza intelligente. Oui, na cheyo, se serdiz. Soko continue, oza set. Oza d'accord na nga, ponga na za d'accord na yo, model zo kende mama Kongo. Ndengwa na te, ibu, ibu na. Bongo te, oh. Eza intérêt na yomoko. Intérêt na ngate. Eza intérêt na yo. Po batu wana ozala na bango. Nzoka bazalaki na bango konte yo. Nzoka bayaki po ba profite na yo. Nzoka bayaki bakota na sima na yo po bakende pa karine. Ba wana misusu babanga ka bango moko. Ko kende pa karine. Ndengwa na te mama Kongo. Kalisa bien. Maloba oba yebisa kiyo na privé. Makambo ba wana wako chike la yo. Kanisa bie mama Kongo. Bango moko penza. Bazalaki kapable avant yo ya. Ba tele misa kamera ba lobango. Rien du tout. Ba luka ki ba profite na sima na yo. Ba luka ki ba kota na makas. O yebi ango bie. Ndengwa na te mama Kongo. Alors. Oh, mama Kongo, tala. Gana ye to negocie. Na yeku to negocie te mena ye na apuye yo. Donc, na ye, makambo yo sala eza kitoku, eza malamu. Gana ye, na pesa yo mwa pua. Na pesa yo encouragement. Na encourage yo. Okraze batuana. Basa nivo na ote. Yoza nivou ya di kolo ke bango. Yo moko solo bango. He mama Kongo. Yo ba tche yo ne kol. O kengi la bana mike. O zarana bana mike. Se ko zana nivou. O zane ti professeur, messie. O atang sa bana mike. Na professeur o atang sa babi kolo. O ya mwana muke. Yende mouta zana importance. Azana maîtrise. Azana mayele. Wana yo. Alors, mama Kongo. Ekraze lenga bango. Ekraze mida. Ekraze ese. Kolisa suki wana. Yani antaba. Ekome milai. Tomona mutuna ye. Ekome na banten. Ha? Ba obe misusu bazo ye banate. Ba bomba ma niata bango. Sena yo. Sina komaki ya bien. Eza nga la famille na photo na yo. Ndengwa na te mama Kongo.
Eza apu ya biye na zope saote. Na yeli yo na ndenga malamu te. Nga na yeli yo na ndenga malamu. Na yete ki na benga kuna telefone. Na tino na ndenga mabeno. Na yeli yo. Batutuba zo yoka model na yeli yo. Yo moko pe okotala. Pe maloba o nga na lobi. Okoyeba nazali franc po na yo. Nazali juste po na yo. Surtout na lingi malamu na yo. Ndengwa na tema makongo. Ibu. Ibuna. He mamako. Bon. A toi de voir. Hein? Bonjour fidèle internaut de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Kumba. Hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Kumba. Hein? Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme Je suis un peu comme ça. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Kumba, Congolais TV, vraiment. Je suis un homme qui a fait un boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.